Hello, coucou ma grande famille, bah, bonjour, bah, bonsoir, ça dépend, bah, heure, bonjour, ma vidéo, nanga. Et zanga, abino, coach Fizna, encore et toujours, moi, namboka, kandenge na lobaka. Na kati na chaîne, ya coach Fizna, na lexaka, yeme, kolo, na pe, manatalo, na première position, et puis le reste, ya kapre. Topé sa papa, merci. Oya, kordenga, na on souffle divin, et to yokani, na pokwa na lelo. Et to tambola ki na ba transport, a quand même ma voiture en privé. Il était présent parmi nous. Il nous a épargné na mitambo banguna. Bana na biso ba kinde ki na ba classe. En tout cas, assista ki bango, a protégé ki bango. Ces archanges, ils ont veillé sur nos enfants. Alors, na pokwa boye to sangani na ba famille sans et sauf. Et zala ki na ba kasi na nga na yote. Tonga na oto zala kana miso ya musika te lokola aigle de poto tala bana bisika ba lekisa ki journée na bango na tonga na lelo ezala ki obeli na ngolu na ye yango nga na lobaka yeme ikolo na pe manatalo wana ndenge akorda nga souffle divine ona futela yango mbongo te na lekisa kai toujours na première position et le reste ya kapre. Merci Zame na koyoka Emmanuel Yosho Masia Adonai, le maître de l'univers na pesio. Merci papa, na ndenge oza kobatela bomo ya ndako na nga. Tika ete papa, mawa nao miséricorde na we continue na kankomble vi na nga epe ndako na nga libota na nga. Ba abone na nga, ba ibansu balanda nga a travers le monde entier. Na ba telexpitater mbo ba partage nga, Seigneur, assiste ba ndako na bango, batela misala na bango. Na eko tika sija po kwa lono amboko no. Kaka ndenge nzambo za kwa inspire nga butu lokola moi, pe dispose mi tema bandeko ba bazape na bo ba okota sika ezala ba o baza koleka na ndila papa kende na ko disposer mitema na bango matea oyo ekita esala eloko ya malunga na kati na bomboi na bango et puis na yaka ko teleme na bato misala mabe oyo baza koluka ko nuire ba chaîne ya bato pe bomboi ya babone na nga pe ya nga moko papa na détruit misala na bango na kombo na ole Dieu tout puissant makila ne longa les sons de ton fils unique et inonde page na ngai et inonde chaîne na ngai et inonde bomboi ya babone na moko bisika bazwa mi à travers le monde entier papa yo moderenga du début jusqu'à la fin na kati na kombo na ole Dieu tout puissant ténèbres ane sikate na chaîne nanga yango tolobi merci Yoshua Masia amen. Coucou mes amours, j'espère que vous allez bien. La marraine de tous elle est là tout suite au pessin d'ambe merci comme toujours na Elsa Rabino yene to lexaka na première position awa to yoko kanisi la bande kuna biso ya mboka Congo Kinshasa Congo Brazza Angola pointe noire ba bonjour ba bonsoir ça dépend ba herbe rouge la message ya la marraine na pesi lo bambote belé na banda ko pe ba vina bino bisika banso bolande langa que les bon dieu vous assiste zambe langa abate la ba couple na bino pe ba projet ba vina bino to bosanité bande ko na biso ba zwa mina kati na Afrique Amérique Asie tout comme na Australie ba balanda mama Naomi ça dépend ba herbe o boya bila message nanga na pesi lo ba bonjour pe na ba bonsoir nzambe langa abate la bino to yeko bosana te bana basi na benga bango ba despe ya mama ba oyo ba sala lelo chaîne na biso apa njokweni ici c'est chez vous andepa na bino e matalelo ko maboye me respect a vous ba despe ya mama nzambe nanga batela bino banda pe ba couple na bino misala na bino ekende liboso nga na bino tozala ka kote ya kote jusqu'à la gare et puis toya ka kosukisa na ba etoza ko benga bango ba nouvel abonné ba o baza ko kota na chaîne na biso ya sika coach fils de la marraine de tous Salomi, je suis là, je serai toujours là, les bras ouverts pour vous accueillir jour comme nuit. À Pandjokwen, ici c'est chez vous, à Nepanabino, la seule et l'unique, la marraine de tous. Moi, la moins soit contribuer quelque chose dans la vie à Bandekunae. Alors, vous êtes les bienvenus jour comme nuit à Ouzala Villa. Yako liya, yako mela, ezangate, yaka zala déterminé, ngana senga kaka, la concentration. Kota, vanda, luke, sika, installe-toi, prétenga juste kama toi. Qui vivra verra. Obimana quelque chose est très précieux. Oza okende ko transformer plateforme ma vie nao. Coach Fizna encore et toujours. Merci beaucoup mes amours. Coach Fizna la marraine de tous. Alinga bino ya trop. Ba trop de love à vous tous. Bo comprendre nga musa les oli ya nganzoto. Les oli ya penza temps. Na komika ko bima ba er moko moko. Aujourd'hui je me sentais pas bien. Ma libéra nga aujourd'hui un peu en l'air. En tout cas, elle n'a lali nanda kuna la mouki vers ma 14, 15 heures déjà na koma inanda kou. Nde na zui mwata na sa la bino. Me weekend po na kwe la bino mamate ya msusu ya sika. Po na laka ki bino chaque weekend na tike la bino ata de video po na nourri chen nanga eke de libo. So o eza ko sunga bande kwe bele. Vraiment merci beaucoup mes amours. Le lote yoko solo la. Après l'accouchement, comment s'entretenir et comment prendre soin de toi, comment se mettre toujours belle, jolie devant ton mari et devant tout le monde. To sa la kate po to sa la kitoko po na mibali. Oko sa la pe o sa la kitoko po na yo moko. Alors, toi qui m'écoutes,
prête-moi juste tes oreilles, sois concentré. En tout cas, partagez-les de comment quoi ça quelque part. Oh, et puis maman a omité. Mais grâce na yo, à quoi j'ai un message. Oh, yo. Tindela e ango, a long wana se na ignorance. Aye ba koko milinga. Aye ba kake, aye ba na moutou na e. So kinga na sa ko vivre na se na moyo. Première moutou nan, oh, yo na ko kiko milinga. E zana no mwa na te mobali te nga moko na. Parce que tant que la charité bien ordonnée, ça commence d'abord par soi-même, avant d'aller se faire voir dehors. Bandana n'a pas mis l'inga yo moko. Yaka zwa vidéo partage l'inde ko moko, ou ya koma si j'ai mon kéri, après l'accouchement, a koma kwa mouto ale kara mou pépé, ba koma ko se monke na e, mele lo à travers ma vidéo ya mala, ya la marraine de tous, coach fils na, de ko mou raza ko zwa délivrance quelque part. Ne konanga ya moi si, vanda, pesanga matoyi, yoka message oyo. Kalate na zoti ki la mino numéro nangai oh ya ba coaching coaching eza ko continue nga na lobela ka bandeko en tout cas ko zo entretien ki bo moi si elobika toza la femme mariée ou ko za no femme célibataire mais tu sais comment s'entretenir c'est très important mes amours côté wana na kozala ka toujours ko ya po na côté ya bino moi na moi si ayiba ko se mettre en valeur et ko fungole lobo opportunité makambo ebele komi pesa valeur to komi kozwa propriété na we za kate ki fo za femme mariée. Détrompez-vous mes amours bana ba se belo bo koma ko tchaka na mutu et je vais me faire belle parce que mon mari sera là il faut pas aller à quel côté là hier qui t'a dit ça mon mari sera nga trompé ma chérie o tala kitoko na ote mais banana no komi lingala no lolenge o moko zaleli se mettre en valeur milinga bana ko linga ba partir nzoto nao atozali bumundunda o ba ndute kata yo mama zwa ka ba nduta na pakolo ngo huile de coco zwa ko entretien na ngo ma chérie yo mwa omona yo mwa ni makamundenge kozala. En tout cas, nazane sengwa makasi abonné na nga moko na uti otombola message na tongo tango na bando ki de musala. Je te sali mwa na mwa si oyo tindela ki nga message sou ki na ibi toza na YouTube awa me aza na TikTok. Mwa na nabiso nde ko nabiso ako melinga. Coach Fiz na merci beaucoup ke le bon Dieu te bénisse. Ba Saint Thomas oyo boza awa bo ke na page na nga. Eza entre 6e video na tombola ki ango leo na 8h na tongo bo omona esali esengwa makasi. Alobi Coach Fiz na mama na omi na pesi ombo tinza bapa mbola yo. Grâce na yo lelo nde na zo zwa ba nosu ya malamu na zo bala disi na oke na libala mais ma mère elle ne fait rien dans ma vie même pas ya ko vandi sanga pa solo la nanga na tomboli message wana elobi tellement ebele et sala kinga parti moko na divisé en wande côté moko salinga ma côté moko salinga esengo ya ko mona témoignage ya tongo bon c'est comme si ba pesso bonjour ba pesso na diamant na loboko babi ya yo ango ngana lobaka bonheur nangai ezalaka po bozala bien bonheur nanga po na bo se sentir mieux na banzoto na bino bonheur nangai po bino bo futa nge lo côté a moi que yana coaching nanga na privé eza na tarif na yango mais tango na yo tiki ya bino vidéo ya gratuit boye OK on mettre en pratique ba kisi quelque chose na vie na yo oyo za ko zongi silanga lokola merci yo no futa nga ngote nzambe na futa nga parce que a disposer nga na po na communauté nanga pe po na kosunga ba oyo bazalaki na besoin nanga ndeko tango atiki message na tongo tango noke ni musala na matisi message wana na raisonné belé na lobi mama ya mwana mwasi oyo mais okomona lelo bazobalisa mwana basengi mbongo ebelé mais tala message oyo public eza komona na grande compte bat bazomona yango bao pe ba reconnaître ndeko na ba ebi mama déjà valeur personnalité abo moto kiti parce que oza mama oza irresponsable incapable même ya kwankadre mwana na yo mais mutu moko quelque part azo sunga mwana na yo. Alors, yango na ekwe bisa bandeko, boye bandeye na komilinga. Yango pende na elbino sije, après l'accouchement, comment s'entretenir, comment toujours rester belle, coquette, na miso mbatoupe, na miso mbali na yo. Yango mama Naomi alobi, oya zalaki na pasi, yeba deja ki délivrance meza mama Naomi. Oya zalaki na difficulté, yaka kaka abonne-toi, active cloche à notification. Na yingi na ekwe bisa loko moko, bato ba active ba cloche de notification te il faut faire très attention parce que bozanga ka trop ya ba vidéo na ngai mais au moment où tu actives ta cloche de notification à tout moment on a otia ba vidéo on vous a averti et ko sonner et ko ebiso ki la marraine na sana ligne ou ko kozo mate ya kitoko dépêchez-vous à chaque abonnement n'oublions pas na ebiso abino a mettre fois n'oublions pas ko activer la cloche de notification pour na ko aider bino na ba vidéo différent le loto ko solo la ndeko uti ko bota ni no kokiko sala ne komoko akomelinga pe na TikTok na privé mama Naomi naza ko se remettre te depuis na bota lelo ça fait 6 mois nzoto za bien te je parle petit nazo konda kaka
yango est motivé ngana ya na sunga parce que eza ba si je mo eza très fragile na kati na communauté, beaucoup de femmes qui ne savent pas comment se remettre après l'accouchement, comment prendre soin de, comment s'entretenir après l'accouchement, azala toujours coquette. Bango ba yeba ka poza la coquette, il faut za la kana mobali to oza. Non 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 non. Après l'accouchement ko tout beauté à moi c'est ma sou makasi. Malgré to perdre ka makila, mais soko ni ko s'entretenir, moment wana ne mobala ko mara toujours za pemena moi c'est parce que beauté moko bi misaka muto ka soko angelou a nzambe. Oza la mwindo za la pembe et comme saka muto couleur moko ya kitoko makasi. Alors la marraine de tout ça yeko la ki ça. Comment tu peux prendre soin de toi? Appétit qui m'a après l'accouchement, oui. Parce que ce que vous avez dit, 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 tu seras obligé de se lever. Olamba mobali alia, so kozana bana mususu, olamba bana na balia, so kozana bango deja baza miketo, obota ki wala tamsu 3e, to 4e, ba wana, obano sala bako se fotika na klaso ke niko zwa. Mais tout ça ma chérie, comment tu peux gérer ça? Oui, oko gérer parce que ba mama na biso ba leka pe na bandila wana. Ba ndekope misusu ba boti na bamboka poto, miso ba oto boti na bamboka poto. Wana mutute na sima nao. Yaya ta msu wazana France. Yaya zana mobali na yao. Tika mbali na ite kwa ya vanda nao na kati andaku nao. Ako elo wale kaka ya un mois. E apre, article 15 debri toa. Alors, yo moko na mutu nao. Oko yemba deja neyi na kosala. Neyi na ko evite. Nale kamu pepete. Neyi na ko bate la nzoto na nga. Apre akushima mabe ko milangate. Parce que ebele mwa yemba kate. Apre l'akushima, mwa si ako perdre bote na yo. C'est comme si o perdre ekla ya nzoto na yo. Pourquoi? Parce que oyebi ko s'entretenir te. Oyebi ko tia ma limite te ni no kokyo sa no kokyo ko sala te après accouchement. Premièrement, après l'accouchement, et singa moi ça zo repos. Repos ane koma ka repos sexuel et puis repos mental. Parce que moutou non so kezana fonctionnement tout le temps après l'accouchement, ma chérie, ozo perdre éclat en zo tonao. Ozo comprendre. To yebi ba mboko ya poto, ba cuisine za la kaka ya debout. Yo ko kene ko tika tam susu yo nengo boti bongo sana congé maternité papa zo sala na tongo tam su papa accompagna ki bana na classe et si yo na preuve dio ke dozoa oui mais avant ya ko bima ma chérie lukela nga bande génique ya DXL et to XL to 2XL ya munene bomba na katikati ya makolo parce que ozana mo polele mo kongezana mo polele moi si auti ko bota se remeta ta sikote ezwa ka temps yango muna ka ba pesa repos médical. Soko boti na césarienne ozana 3 mois 4 mois do badi activité makasi ba sport ko beta tatamina papa ko te ko mema bilo kwa kilo tu n'as pas ces droits tant que tu n'as pas encore totalisé 3 mois ou ko ta 4 mois. Par contre baso ba boti na ba voix basi o basali mois déchirer na c'est 45 jours ma chérie ona droit na noté o sa ba makambo makasi ko tongola te ko sale lo ko tenga na ebisa kabino mwa si wa tiko bota esenga ka toujours mato ino ezala attentif pona ko yoka wapi baza ko pesa conseil malamu ko tongola tongola ba biloko makasi te bakisi non nga na ebisa abino mama Naomi azala seule et unique o ayela kabino vérité au moment où je me suis proclamé la seule et unique parce que je me connais la vérité est là la sincérité est là l'amour est là l'affection est là. Parce que mutu soko zangi biloko na nyoso okolinga bande ko na ote okoya ozana besoin visibilité parce que monde allo ba tous ba ngi visibilité mais il faut avoir l'amour ya kolinga bande ko na oponza mba pambolo visibilité ne kene musika okozala na ozana ba bonne belete mais otala mama kasi otala mama kasi pour le monde a visibilité ba neti na TikTok visibilité comment na ngoyo somba ba ba koma ko somba visibilité yo zo mi be moza coach moteur ba tunini. Temba tu matea kitoko, bakisa implisi na vya mutu. Longola mutu nakati na ignorance, mema ye na bisika oyo, memoire na ye kufungwa ma. Sala ke azalaki ya kolala arse reveye, conscience ne la muka. Oya zoli nga sala, tamu so inga ke meme na mabeme, a travers message na yo, ezongise na mumutu. Mwa soa utiko bota esenga refia pema. Ozala na repo medika, ozala na repo. Repo ya maternité. Moi soit tu kobota okoba na ko telema pamba pamba te repone za mental moral ozala tranquille bébé lali luka pe luka moyen yo po lala au moment za ko lala oza ko zongisa biloko na nzoto na bisika na yango au moment za ko pema ba moment za ko pema ma chérie okomona ke santé na yo eza en bon état
Ba mama oza na repos o ko leka mo pepe parce que moi soit tu ko bota so oza debout debout. Ozo se protéger na sena ote. Ma chérie, oza la ka di kolo di kolo. Po de an muta o tu ko bota po sa ya ko li ezala na mte. O kaka mono ko zaka gumo ko ya bien te muto za ki na kati no abimi. Atike le mo ba seke le singa mo temps pour se remettre dans l'opposé. Alors, ce qui est mon cause du temps pour travailler dans la loyauté, ma chérie, tu ne feras rien. Il y a la marraine de tous ces lobbies, entretien moral et physique. C'est très important après l'accouchement. Luka ma futa moko ya kitoko au salé la ka. Bino bolingi kaka makamungu se salé makasi makasi. Na tongo meliti. Na poko meliti. Sukola maya moto soko bota ki sans césarienne. Sukola maya moto kitoko soko sala ki déchiré na se vande la ka maya na permanganate. Oza na poto kené na pharmacie zola nga isobétadine bleu. O tie moi de bouchon na maya bassiné a moitié de o babi fait sinon na kati po bisika ba tonga ki isobétadine bleu eza lokola antibiotique po na kokene ko soigner pota pota bisika ba tonga ki yo na se kuna po ebika noki ko weli sa tatamite oza na pota na se makolo yo yo moti na césarienne o kokene ko lekile biso mpepe ko moko soso ko na kati ya mafuta masala tu elimwe. Pona nini outi kobota na césarienne pota libande se cicatrisa kambango bana bana mama nanga bande konanga basi na communauté nanga botika makamba kolinga nzoto makasi bana basi ebele après accouchement momi baby ça moi c'est aboti na césarienne azwaka temps ya ko vandisa nzoto nezonga na place na yango. Je félicite bana basi oyo bazwaka temps o lexa même na limito mexa pesaki. Romona mtuzu mama Naomi ngana komati na simo mobala ozela. Oui, c'est bien, bravo. Parce que ce qui m'a bilingité, lelo soko poli mobala na okota na bisika ya kopola te a okenda hier. Après komi na ba souci. Yo ko bo manzo tono pona mobali nao. Mwana na oboti. Eza mwana ya nani? Mwana na ye. Alors si toi t'as pas tu n'es pas en bonne santé, o ko nourrir mwana na ye, o ko lambela ye. Alors bana basi fe ko milinga, entretiens-vous moralement. Tango moralement tobi moralement tango tu ko bota, moi ça ko moralement ba migraine, ba fatigue des choses comme ça, repose-toi ma chérie. Nous ko se créer la ka moi tango ko repé ma bébé soki a lali, o so sukoli o changer ngai pampers o melisi ma belle ya lali yo pe lala. O komo na mi suka kangba loka soda impero za ko telinga na TikTok moi ça outi ko bota mi za la kabo e pa pa et quoi tant jeté ma chérie faut pema cerveau no izana besoin pema matrice et mataki ikolo il fait kita nay no kozanga o kozanga kozana na nozete nay no kozanga petite parce que za ka ikolo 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 o pema kate au moment où tu travailles tu es debout comme ça ti nangonga ko lié ko ya ozo e baté o ko lié RNB o melakati na tongote, o sukula kama ya motote, o mimbamba kama ite, siko finalement to lingini, me na TikTok e champion, na YouTube goto champion, na Instagram, na Twitter yo champion, siko oza ko pense na ya yo, nzoto na yo, to oza ko pense nte na bato yo, oza na besoin o mona rabangote bato a monde invisible. Yango bande konangai, moutu soki yo moko milingite, moutu aza li banda ko lingaote, même mobalo zo vanda ni nanda kusoki yo moko o s'entretenir comme il faut te ya o sali lo ngote akokotso na douche makasi ta frotte o mokongo po ya denzo to nao yango après l'accouchement mwana mwasi akoki ko tongo la te na 1 mois na 2 mois na 3 mois o bota na voix basse voix normale après l'accouchement mama boeli sa ko tongo la kate pe botika makamba ko tongo la ba kisi c'est pas bien. Nzoto na biso batu na kati. Bota la haka ba fuwa ya nyamandenge zalaka. Biloko alibu mwa nyamandenge ba bimisaka ya ngombe. Nde nzoto nope na kati bongo zalakati. Boza ko kotara kotara roba kise mele. Boza ko se kre la ka ba pon. Ma chérie, zwa maya pa ba tongola. Munde la teka kise ya na farmasye za haka maye. Oko tongola apre akushima na 6 mois. Boe la rapeko tongola nini mama otiko bota. Ozana no pepele, ozana na makasite. Ozo kende kuluka kotongo la machiri. Mwa sa uti kumbota liya kama kemba te. Po okubanda usala ba constipation, libume ukanga mayo. Ozana lezi te.
Alors, on a un moment là, on a un moment là, on a un moment à repos. Moi, si tu as un sika, lia mon bafoufou et à pété, lia foufou et à kanko, tote, à bande de la biseau à kasaye. Non. Collé la biseau foufou et à sec et à ma sangou et à ma kasite. Non. Lia mon semoule à pété. Lia mon pomme de terre, pira pomme de terre. De temps en temps, pété, lia à l'os, parce que l'os est ça là à moi, constipation. Lia babilo komo reza peteta ti, o le ki sa un mois, deux mois. De komo lia mo babilo komo makasi. Moi sa ou tu komo ta makemba kwa nge feza la non. Ti ou ki sa 4 mois ou 3 mois. Parce que za bilo ko ya makasi mi mara constipation. Si ko soki mo oboti na cesarienne, nga na evi sa bilo deja na nga na koufa. Après akouchouma ya mo na nga liboso. Hein? Na senga bel ser na nga lambe la nga makemba. Bel ser na nga sa ila nga makemba sa ki epe a yeba. Na lia makemba bande kona zonga na hôpital. Hein? Pour t'apaiser fungwama. Hein? Pour nani ni kokende ko lia makembe salanga maman na constipation nga na boti na césarienne. Ozo ki na toilette o kasani ti ozo ko pousse à toilette bo e pota ezo sala kaka pota ezo nge fungwama. Alors moi ça autre ko bota vérifier aliment na yo. Biloko ko lia, ko lia biloko makasi makasi te. Surtout bo ya césarienne, fais très attention. Parce que l'ibanda pote se cicatrisa rabango l'ibanda pomo pepe ozako simba mai ozako sukola pote kaukambango mena kati ma chérie inane yango pe na ebisa rabino baso moboti na césarienne pensez na ma santé na yo pour que ne ko tanda malambe tout ko makan ko bazako kwanzae oboti na césarienne ko mola ntaba na ko ba bijo ma chérie okufa popota na kati zana no mbesu tango zeme ko kuma ko pousa na ma chérie ko sale moragie o fele okufi otiki mobali alors plaisir ya kobeta tatami ezala rakito ko me penser d'abord na nzoto na yo. Moi sa outu kobota ko kende ko tongola ti na 6 mois. Moi sa outu kobota na césarienne asukola ka maya moto na nzoto me abambaka na libumute. Okobamba na articulation na yo mapeka na mukongo. Oui. Mais na cicatrice ya pota eko touche maite eko simba esuite. Mais aux ans à droite au sucre la tongo tout comme na pourquoi mais na scène yo au sucre la mona maya moto te au mot à peine à voix basse au mot na déchirir muto à déchirir au couvent de la maya tiède na permanganate sur aux ans à Congo au moti na poto zuelanga iso betadine bleu enchaîné en moti pota na essai pour kauka ko pénétrer musapino na kati ya nzoto te moi ça tu ko bota na césarienne tout comme na voix basse tu n'as pas droit même si manzaka no za propre moi au ko pénétrer mon assiette parce que tant ton bota moi biso ya poto a ba pesa biso ba produit moi au tiana se pour na ko protéger alors toi tu n'as plus ce temps là ya ko pénétrer ma moko au komona mutazo lenga au boti na césarienne moi nana no ta tole kangami na nute yo moko na mozana ba douleur na se no za mazolo zolo ka so kwa so ya scargo. Mais yo wana mama e moba nanga mandai ko lukanga na boya trompe nga ma chérie misika kenda kozala kana ba radar te otala e alors soka nga trompe ko yo la kayo alors laisse lui partir on est d'accord batela nzoto na yo batela nzoto na petit ki na maboko a nzambe mi bali basala bango ta ba grimace akangita mususu ta mususi bokata ki osa ne rapport sexuel a partir à 5 mois. Mais à mon 4 mois, on a dit que nous avons été en terre, et ce qui peut être dit, nous avons été abandonnés dans 6 mois, à 6 mois pour sauter. Ma chérie, et ça, on a dit que nous avons été pense d'abord à ta santé. Mobala ba la malamu ko tungisa mwa sine ta utumota na césarienne ata na melena mbetu kaka na 2 jours apamba utumota na hôpital a mobali mabi pense na nzoto na yo na sengi bino repos na sengi yo ko sukola na sengi yo éviter ko tongola o 1 mois 2 mois 3 mois ti na 6 mois ti na 6 mois éviter ko lia biloko makasi après l'accouchement surtout ba o baboti na césarienne dia ba biloko ko ba pire ma pomme de biloko za pété pour toilette nous à la facile mais là capé ba jifre au sombi machine na ba pareo na ba Carrefour partout au sala ka ba jine au frais pour ba moko pe ba ko moko bomba biso na makambo ebele ko mona ka ko vanjo la muki ne formation bon mélange et tel té ba remarquer loko bo na kati somba ba fruit na yo moko sukola ko kitoko misale la ba fruit na au frais et ba jine au frais hein éviter biloko makasi makasi ba mama bo milinga. Moi si après accouchement ça la ra kitoko te que comme quoi soso to comme quoi mutu kake pela ki me akufite denga tika ma chérie milinga fais-toi belle ma chérie hein sukola ka deux fois na tongo na pokwa
mobala kozala kaka na zotala wa okanela openzala mi yo kaningo komi kitoko mikolo si saba wale na yo na si saba kanda na ngali kolo nao e bongo yo depo tiko bota ma chérie oza ko impressionné mobala ne lokote même biso batali bana to mono ka soka kake pela kio o l'équipe za mo pepe peza ya polele pou na si oza ko tambo tia ka banjeni kite bongo na katemba mama na biso atango akala. Pourquoi ma koko na biso, ma koko na biso tango, ba yaka ko kolonize biso na Afrique, ba mindelo ya bandoki yo. Ba mama na biso tango bandoki na babilanga, ba bandola ta lingbanda pourquoi? Lingbanda omona mutu fese si meza polele me, katikati ya makolo tujou etene ilamba e feza. Mupepe, eko kota na katia nzoto wa mwasi te, e fongo la kamwasi, etika kamwasi aza la polele, etika kamwasi ale ka mupepe. Alors yo mutu onji kubota, pretenga mato izwa ya ngo metra ngo apratiki na vina o. Mama zate tata zate mboka mupaya. Tango mwone onji kubota, kenuko somi na ngaba bandi jeniki ya minene, mabia ya mikete, bandi jeniki, oto tiaka na maperonde na miso ya basi. Me zwa ya X, el soko lingyo zwa ngo mingi kene na aksyo. Action à côté ça qu'il y a XL na 2XL mais Deleuze Carrefour ça en a XL Zoélanga yango ma chérie bamba yango na katika cha kaleçon et bomba yo nzoto mo pepe ni mandeza na contact na katia nzoto na hote na pokwa soko si soko soko na tongo mongo tie na pokwa pe o saleli yango meliti ya moto o mona ba déchets ba makila wane tika la ka eko banda ko kwe yango moko pe eza ko protéger contre mi pepe ni banda ekoto na katite po le disson pepete. Ba mama na nga ba ndeko na nga ba bebe chéri na nga bobo utiko bala sika. Pe ba oe boza ko lenge la bon bobala. Bo zwa matea oyo bo metra nga pratique. Ndeko mo gaza quelque part. Azo eba ko s'entretenir te apre l'accouchement. Azo portan na makabo mouta ko sungi azate. Yep se la marraine elle est ici. On est d'accord. Moutou nyo sote nga za gana bozo ya ko yana coaching. Pas kinga coaching na gana privé. C'est costaud. Costaud me ozo zwa matea malamu. On est d'accord, mes amours. Mais si tu n'as pas cet argent-là, il y a coaching en privé. Ah, c'est gratuit. Profite-toi, concentre-toi. Zoa maté à mettre en pratique. Ça va vous aider. N'est-ce de quoi tu as un message sur TikTok, na tombola qui, boke ne bomona. Aya qui na coaching te. Mais à se concentrer, pas moni qui na zo lingana bala. Maman zo sale l'autre côté. Na se concentrer, na katia, il y a pas ja maman oyo. Na ye ba ndenge nini, ya ko simba, direction nga na za ko kende. Parce que les mariages, c'est pas facile. Mais à moni le lo résultat nango, aye ko témoigner. Pourquoi pas payer pété mouto oyo, oligi ko mota. Yeah, pour les gens qui ont été en train de se faire, alors entretiens-toi, ma chérie. Au bout de l'obana, aux autres, la distance à Bango, l'olingue n'est pas sorti. Ou elle est là, n'est pas, ou n'est pas, ou n'est pas, ma chérie, ou la thé. Alors, ma kamou, tout ça, la kanakalikil. En tout cas, pensez nanou, la santé mentale, na yo, pe santé physique, na yo, c'est très important. Et puis, le reste, y'a qu'après. Wane Zalaki, Amino Yeme, la marraine de tous, l'ambassadrice des femmes africaines, aya ki ko pe sa bande kou na yé conseil, après l'accouchement, lo lenge noko zwa soin na yo, après l'accouchement, lo lenge noko se mettre en valeur pour mou bani noza la ka toujours wana, akoutrema na yo, ma chérie, o bongi sinto tono kito, kou mou ma futa kito, kou mou tsunga, papa, voilà, ko evite trop, ko tia ba parfait la dote de soukoza wa l'été mouana. C'est pas bon. Contrôla ka toujours nini oyo ou koki ko sala. Pongi est très important après l'accouchement pour na ko remettre nous autres en place. Yo yanga moke na yele kino na poko na lo yango wana partager pembino ba bosa ko ya ko yesika. Vraiment installez-vous avec beaucoup d'amour. Maman Naomi elle est là, elle sera toujours là pour vous. Naza wana na ko bundela kabino bitumba nzoto lokola moyimo na mabondeli to sangana to simba na maboko to pour sa page je pense que ndeli boso maman na omia ko gisa un cas et ça la moi qui toko. En tout cas mes amours tokutani susu à la prochaine ngai wabino la marraine de tous na embrasse bino bambote belé na bandaku na bino pe bisika nyoso bokotale langa ba gros bisous bye.